Ozala problème nini na ba comedien? Junior, problème na comédien? Tuna question ngo bien na répondre yo. Na tuni ka question ba comédien mibali, ozala problème nini na bango? Basolola vérité. Le problème que babata maboke ya mibali bango mosaka na biso ba musicien quoi. Donc ça dit valeur ya biso ba musicien eza sauté quoi. Ah. Omona moto asala ne maboke. Exception bazali hein. Naza ndeko na nga ba Duche Kapanga bazali. Basolola vérité. Okoki jamais koloba bongo na kombo ya monstre d'amour que est-ce que non wana oza ozo sous-estimer élément stade est stade te soki kutu bana ya mike baza na âge ya monstre d'amour te bana ya mike baza na âge ya monstre retiré wana yo pe retiré te. Basolola vérité. Monstre d'amour, monstre d'amour na moto tangi kombo, moto tangi kombo faux chanteur. Basolola vérité. Ici Sidi le cœur ya bino encore une fois le 15 juillet na terrain GD à partir à 15h. Lemba na terrain GD. Cindy le cœur, le quartier latin, ainsi que lui-même le coach Koffi Olomide. Bah, Koffi Phil, bah, Koffi est, vous tous qui aimez de la bonne musique. Salut, bonsoir partout vous olanda biso grâce à 3 fois W Solo la vérité. Solo la vérité ezali chaîne oyo epesaka bino basango partout na monde entier ezali evandi na mboka ya France na kati ya Saint-Denis awa na kati ya plateau na biso ya Greco. Alors place tosalelaka bino mosala ya ba artiste musicien, ba comédien, ba politicien nyonso etangami ya ba congolais, même ba soirée, même ba ivoirien, ba guinéen, ba tutu oyo ba préféraka baleka na Solo la vérité. Na sepelaka avant na ba émission na pesa grand merci na équipe technique nyonso oyo bazo diriger émission ya lelo. Merci na bino na bosani te ba abonné na biso parce que tant ba abonné ba talaka biso et ça la biso plaisir ya ko présenter ba émission suivant oyo ezoleka. Lelo na pokwa lelo eza plaisir pour na ngai depuis na fongoli plateau oyo koyamba artiste musicien ye na yambaki chaque temps na kini na yamba ye awa na yambaka ye partout na yambaka ye mais depuis plateau oyo efungwami nano artiste musicien aleki te na kombo ya Junior Wendo. Junior Wendo azali ex chef d'orchestre, chef ya groupe ya Cultura PV ya vie na biso Félix Wazekwa monstre. Alors boyebi nyonso ezoleka na groupe wana Cultura mabe na malamu oyo ezokomeli vie na biso Wazekwa biso en tant que ba journaliste toyaki obligé topesa invitation na chef d'orchestre na ye ya kala oyo asala groupe na ye na kombo ya Wendo Vie oyo groupe sikoyo ye aza président na kombo ya Junior Wendo. Et bonsoir, bienvenue à plateau na biso. Bonsoir David Mombele. Na rectifié moi moke ngai ezalaka chef d'orchestre était nazalaka vice-président. Ah d'accord. Donc c'est-à-dire après Monstre d'amour ezalaki Junior Wendo vice-président par force. Donc c'est-à-dire ezalaki na moment moko boye ba noko bazalaki na mwa bozangi koyeba. Après ce que ngai naye kozwa relais wana kozala vice-président. Chef d'orchestre ngai ya série na ngai ezalaki Endis Nike. Lelo aza deya na Cultura, na pesi ye mbote esika azali wana. Donc voilà. D'accord. Junior Wendo, en tout cas, merci ndenge répondre na micro na biso na poko. Tokosola na biso. Oui, donc na koti na mutuka na ye pour na to solola, je pense que na ye to beta masolo hein, si c'est genre solola to solola. D'accord. Vous savez combien de temps na Félix Wazekwa na kata ya Cultura PV? Na la Cultura PV na koti na 2009 na longo na 2018, pratiquement 10 ans et voilà. 10 ans ensemble na monstre. Na monstre. Ouais. D'accord. Lelo comment on a Félix Wazekwa tient stade des martyrs kobeta après d'abord. Tout ba na Ferre Gola d'abord. Otala ifere na martyr. Comment to bandana na ndeko tangi kombo? To bani parce que actualité ça après to kiti. Non. Nga naza mwana ya Félix Wazekwa. Donc na signe ya respect oko banda ngai ba kombo ya baninga mosusu te. Banda ngai na kombo ya moto abimisa ngai musicalement. Après on pourrait naviguer na ba kombo ya baninga oyo ngo ça la promotion, y a pas de souci. Non, ça promotion te hein. Kotanga kombo ya moto na chaîne eza promotion. Et alors on atangi masa na ngai eboalo te Pavarosi. Grand chanteur aleki biso nyonso ba chanteur. Invité. Voilà. Wazekwa na Ferre baza na problème nini? Même ba musicien, ba ex musicien, toujours ezo marcher non comme ça. Non, s'il te plaît, mondele, kopesa public argument na yo te. Osala ndenge ngai na boyi kombo monene ya mboka na biso. Eza nde manque ya respect. Na ebandeli ya émission na yo, otangeli ngai kombo ya motu oyo nayemba na ye te. Certes, toyebani en tant que bamusicien, nayemba na ye te mbala moko. Non, il faut banda nani na géniteur na nga musical. Après, oko touche no babranche ya bandeko mosusu. Totala soki nga na kolinga kosala promotion na bakombo na bango, ya pas de souci. D'accord, Junior Wendo. Alors tofanda pa Félix Wazekwa. Félix Wazekwa azo préparer stade des Martyrs le 12 août. Le 12 août, toza wana na stade de Martyr. Je pense que bato bayomona stade de Martyr ya solo. Bato bayomona stade de Martyr ya solo le 12 août. Cultura Pays Vie mobimba baza wana na stade de Martyr. D'accord. Est ce que eza choix ya bien, Félix abeta stade ndenge otala Cultura ya lelo? Bino boza te, tomoni baladi miyembe baza te. Lelo Félix aosigné stade, est ce que azosigné yango na loyenge ou azosigné yango ka ye moko alali, alamuki? Yo okoloba bongo te na, excuse nga, nde na biyo okoki jamais koloba bongo na nkombo ya Monstre d'Amour ke est ce que non, wana oza ozo sous-estimer. Stade ya stade. Te, soki kutu bana ya mike baza na age ya Monstre d'Amour te. Banani? Bana ya mike baza na age ya Monstre. Retire wana, yo mpe retire. Te, omekoma te mosu na mokolo bango babeti awa ti. Mais musique eza makambo te koma ezala ebowa tout à l'heure, aloba nani, alobi nini, nga naleki neti. Mais musique. Te, mais kasi yango neti soki kutu bana ya mike bazobeta bastade, ebongo poids lourd lokola Monstre d'Amour? Non, boni bacampagne ya boye yango ezosala mpenza bien te. Ocomprendre, Monstre d'Amour aza poids lourd na musique na biso, aza vraiment poids lourd na musique na biso. Donc c'est à dire le 12 août, toza wana na stade de Martyr. Nini olobaka Félix Wazekwa azotala yo le 12 août nde azopréparer stade na ye? Courage, patron, il était temps. Je pense que eyaki moment yango, il fallait prouver biso ke oza élément monene, oza poids lourd na musique na biso. Donc ouais, courage. Est ce que eza choix ya bien? Comment Wazekwa azobeta stade, en même temps abengani apepe ye moto alongoli bango? Tobenga ngo na te, ma obengana te, mais balongoli 5 musiciens na animateur moko, Gesac, parce que kotala stade wana. Mpona information na bino, Gesac azongi. Azongi. Gesac azali. Ka lelo. Vice président, ex vice président moto aloba. Donc ça dit Gesac azali. Sikoyo baoyo balongoli wana, oyo tolongoli wana, ye oza journaliste monene ya mboka, oyebi no bakombo na bango te. CDR, so CDR, oui. Nga nayebi na nga te. Nga nayebi bakombo na bango te, yo mpe oyebi bakombo na bango te. Sikoyo tovanda awa, tosala campagne ya bato oyo soki tolongoli bango. Omoni bato ebele batalaka biso awa, batalaka biso, topesaka bango respect. Moto mosusu azoleka na TV, azoloba n'importe quoi. Soki il fallait azala clair ya koloba ntina lolenge oyo balongoli ye na kati ya orchestre. Omoni bamusicien ebele baya miyibi na kati ya orchestre. Omona mo musicien oyibi portable, bagangele te mpo oyibi portable. Portable ya nani? Ya danseuse. Batindi siko portable yango sonne na poche na yo. Soki balongoli yo, basali mabe to so babi vanda yo kobeta stade te, yango akomi koleka oyo bandoloba n'importe quoi. Je pense que ya rôle ya bamusicien oyo eyeni osala illusion bazalaki na Cultura. Voilà, bamiyibi. Nayebi portable. Kasi bamiyibi ya bamusicien, tovanda te tosala campagne na bango awa. Bamiyibi ya bamusicien, oyibi portable ya danseuse, eleli na poche na yo, président aza wana na réunion, abengani yo, asali kaka mabe. Après oleki osala bacampagne mabe na nkombo ya président. Yo ntango ozalaki na Cultura? Liki eswanaka jamais na soso. Ocomprendre, liki eswanaka jamais na soso to liki emankaka jamais soso. Mais banzembo mingi oyo Wazekwa ayemba eza ya ye. Ntango aloba bongo, aza na raison. Banzembo mingi oyo Wazekwa ayemba, bavocal, makambo ebele. Est ce que bon, mpo na ngai, na valeur na ngai na kijunior Wendo nazali, je pense que oyo eza réponse ya suka ya kombo oyo ya argument wana. Nga mpe nakoleka bona bino, nga mpe napesaki nzembo. Moto nyonso aza na droit ne ya kokosa ti ovandi kaka boye, nakosa nini kamsi ndenge aza wana, fo nakosa ye mama boye. Okosi na yo, moto azotia monduki aza te. Est ce que SACEM to Spedidam to SABAM na Bruxelles bayebi yango? Bayebi ye. Yo oloba nzembo, soki soko tofâcher to Monstre afâcher, abilakisanga preuve ya nzembo yango. Voilà, kolanda balokuta baleki oyo bamiyibi ya bamusicien te na kati ya orchestre. Yo ntango ozalaki epai Wazekwa, apart kozala mona poto, obanda ozwa salaire na culture? Ouais, nga na ozwa salaire. Naloba ngo, baloba salaire ya motu te. Nga na ozwa 200 $. 200 $ chaque le 27 du mois. Salaire na yo musicien? Salaire na ngai. 200 $ chaque 27 du mois, baenveloppe ya kaki mpenza nga. Est ce que ozalaki na sili koti oyo banda obeta oyo? Parce que Wazekwa asombela bino basili koti moko boye. Moto mosusu mpe soki basombeli osili koti obi naotikeli maloba te, mpo nazo comprendre basansi yango. Moto mosusu so basimbeli osili koti, mpo aspect physique na yo eza tellement ya kokonda. Asombela groupe mobimba? Non. Wendo. Non. Na comprendre question na otikeli émission oyo comme si yo ozokendaka na yo. Non, nga nazoloba no kaka nde bavérité. Oyo yo yambi, groupe mobimba. Mombele. Groupe mobimba. Oyo oyo yambi aza juif, nalobaka bolamu na ngai, nalobaka mpe mabe na ngai, ocomprendre? Donc motu mosusu soki oza na aspect physique ya bamusicien te, patron atali yo kobeta stade na condition ya boye, zala ta na mwa pota mosusu, tolata babodi. Yo soki oso olati body, kaka motu azolekala batv wana alata na body, bomona bapake ebima wana, ocomprendre? Olati mina soit marche courte boye, omoni moto asaka babiloko, bainterview na bakaki banini banini, mpo bapake eza wana. Sikoyo patron amoni ke po monstre nde moto asalaka biso bamusicien. Non, petit ayaki boye, nakomise boye, petit ayaki boye, nakoma boye. Yo sikoyo batali aspect physique, noza na aspect ya bamusicien te wana, bapake moko nde esili koti wana kaka oyo azoyaka nango wana. Moto ana sili koti boye, bamusicien nyonso batambolaka nango. Toumeli na nini wana. Junior Wendo akovanda te, abanda obeta masolo ya bongo. Je pense que argument oyo nga napesi bato, musicien soki aza moyibi, balongoli yo na orchestre ya ngana, komona yango mabe te. Oyo oloba makambo ya lokuta, tosuka wana. Makolo badanseuse, makolo ekoma ovimba bango, sili koti eleki trop. Mosa bapesa bango basili koti, bazobeta 24 heures sur 24. Jour nini Wazekwa amema poto? Parce que lelo tokomomona badéplique, tomona wana bamiyake, bamusicien ebele bakomoya ya poto. Jour nini nani monstre amema bamusicien baya poto? Osola ndeni? Voyage ya poto, donc batamwa na ntango ya Wazekwa 10e rue. Tu peux pas parler comme ça na kombo ya Monstre d'Amour. Soki ozwa Monstre d'Amour neti nani yango, omoni moto avandi na kiti oyo, musicalement Monstre d'Amour moto asali nga, ocomprendre? Donc sadi ntango ozosola kombo wana, tolobaka na Cultura Pays Vie, Monstre d'Amour aza Coca Cola, bima ata Gino, bima ata Bako, bima ata Mirinda, ozokoka kobima te. Voilà, soki ozokoka nde kobima te, biso biso etali biso na nini? Ngai nayaka Cultura Pays Vie wana, nakuta bato, je me suis démarqué na kati ya Cultura. Baladi miyembe. Ocomprendre? Je me suis démarqué na kati ya Cultura. Ntango ozotanga bamusicien ya Cultura, okoki korater Junior Wendo te. C'était ça mon rôle. Nayaki kotala poche ya président ya bato te. Mais yo ozali mona poto. Elobeli ke ebomona poto ezala na mpiaka te. Ozali mona poto wana. On a des musiciens fonctionnaires. Oza fonctionnaire, ozo aboutir rien à part voix na yo ozopesa na orchestre, ozotonga relation te. Oyebi ke nabeta lisolo vite fait, tobanda obeta concert moko boye ya sortie officielle ya album na biso tosalaka na 2015, je pense, I Love You. Monstre d'Amour apesi chacun des musiciens deux invitations, amema bato na ye. Ezalaki samedi. Alobi na biso lundi il faut toya réunion, tosala bilan ya émission ya concert ndenge eleki. Tovandi kaka boye, bilan, tozosolola. Musicien moko akotisi liboko na poche, abimisa soni na ndo, obimisa boye, deux invitations bapesaki ye wana ekwei. Elakisi ke na concert babengisaki oyo tobetaki wana, ye ayaki ata na motu te. Sikoyo na niveau eza faible bongo, so longo okoma finga su monstre. Voilà, donc on a des fonctionnaires musiciens baza ebele. Tu peux beau avoir un très belle voix, mais so oza musicien te, oza musicien te. Yango des fois na envie ya bamusicien ya Wenge, ocomprendre? Na envie yaka ouais, bamusicien ya Wenge, ata bando telema, naza na musicien moko boye na nasepelaka na esprit na ye, nani, Ris Matadien na Wenge, ase démarqua na ye te, mais lelo azobunda très bien. Musicien mosusu nani oyo? Donc ça dit musicien de soki otelemi na podium, oza na mwa deux trois images, nzembo yemba, solo vocal, okenda, yo oza kotonga barelation te. Après ozoleka, olelaka basombeli nga sili koti, oza ndoki, oza diabulu. Ça, c'est pas un bon musicien. Comment tu peux passer na bamédia, oloba argument ya bongo en tant que musicien. Mais eza basouffrance oyo amoni aza. Mais musique, orchestre moko te na vie. Ngai naloba na yo, ngai nde kolo musique. Musique ya Congo eza ngai, Junior Wendo. Kolo musique. Kolo musique. Mpo yo lelo osala bulo boye, famille na biso nde efale esala kopo wana. Kolo musique nde biso. Kasi biso nde tofongola kopo ya musique oyo. Epa koko Wendo. Kasi yango nati biso nde bakolo kolo bulo biso. Mpo yo ozwa bulo boye, biso. Wendo, yo moko kutu so olandaki vuma koko na bino, mais lelo olinga aza place bafali na bafere baza. Te, Fali bwano te, bayembaka. Yoka. Comme si biloko akoko na bino mpe ezwaki te. Yoka, yoka. Voilà. Moi, je vais te dire une chose, mon frère. Ngai nayobanda musique professionnellement na 2009. Bandeko otangi bakombo, je pense que ngai atala bango na TV. Otali bwano te na TV. Oh, bon, te boye te na TV te ndeni. D'accord. Ntango ayemba babiloko ne wana, natala te na si ngai nabandi musique professionnellement na 2009, voilà. Ozala na problème nini na Ladi Miyembe, misa Wazekwa, ex musicien ya Wazekwa, Ladi Miyembe? Te, mais Ladi Miyembe, ndeko na biso wana, aza musicien ya Bozi. Ah, tu le sais pas? Wendo, vuma yo vuma aza nani? Aza musicien ya na biso Bozi. Natalaki émission dernièrement, batindelaki ngai awa. Omoni, ngai naza 100 cultura pays vie, 100 junior, c'est-à-dire mokitano ya Félix Wazekwa. Ladi Miyembe, otunaki, je pense que kombo na ngai omoni bakendaki nango ti. Ça, c'est style ya bamusicien Bozi, vie nanga Bozi. Bozi anesila azali, napesi ye mbote, non. Abenga yo mpe kutu faux chanteur. Si ye le vrai chanteur aya na nini? Ngai, je peux voyager avec des musiciens. Abenga yo faux chanteur. Ngai na voyageaka na bamusicien. Orchestre na yo ekendaka nulle part. Atuni nga. Ene wana eza, yoka. Tuna ye orchestre te, napesa yo rapport na ye. Atuna bi, tuna Junior Wendo, alongo epa Wazeko, asali eloko te. Kotaki esa mouvement, asali mpe eloko te, parce que orchestre na yo so eke ebele, esuki na lufu. So botangoli na molai bene chance asuki, okoki te ozwa bozwaki ya Lwanda vite fait. Kasi yango wana ngai ene wana ya ndeko na biso Ladi Miyembe eza nini? Bon, kovanda mpe nkombo wana eza mpongo ebele ta mosusu, bato mosusu mpe bayeba na bango mpe te. Ene ezali nini? Ngai nabenganaki musicien moko ya ngai ya kala, atikaka passeport na ye. Moni, ntango nazoloba boye, bato ta mosusu bayebi te. Tika bato bayeba ene wana esika ewuteli, mpo Ladi Miyembe aza mieux placé te avanda otuna ye nkombo na nga bude yango. Non, akoki mpe kozala na haine na nga te, mpo ngai charge oyo nga namemaka na musique, ye na nabandi komema yango te. Certes, aza vie na biso, nalingaki mingi, je pense que na respectaka ye, mais charge oyo nga nazomema na musique, ye na nakomi na niveau wana te. Nabenganaki musicien moko boye, passeport etikalaki na kati ya société. Ye alinga azwa musicien wana mpo akende na ye bisika bakendaki. Mais faut osenga ngai na esprit moko boye ya limemia. Nga bayaka na ngai na loyenge te. Nga so oye na ngai na loyenge, nakabelaka motu loyenge très bien. Voilà, ene ebandi bongo. Mais je pense que aza motu moko tokoki kozala na baantécédent te. Moko ndi Suza kutu Léon ayebi, Guilain Soumaili, Guilain Soumaili ayebi. Donc voilà. Junior Wendo, Wendo vie, ça va? Très bien. Baza bien? Très bien. Bango tout bien. Le 16 septembre toza na Angola. Donc le 16 septembre toza na Angola, tournée sikoyo ya Lwanda kaka te, tobimi ntina baprovince, basoyo, balufu, bakamfumfu, babiloko wana. Junior Wendo, émission na makasi ya moko judoka Luyalu. Ntango natangi bato ya Angola wana, donc nake na Pamela Mayala la brésilienne, Pamela Mayala la brésilienne, napesi ye mbote esika azali. Didier Boulabanga, mon frère Espoir Ngoma Yonjika, Patrick Kisungu, donc esika bazali, napesi bango mbote. Junior Wendo. Suza Albert mpe. Baquestion na natuna yo sikoyo, soki oko permettre ka. Je suis là, hein? Je suis là. Okitelanga ka lunette. Nalonga lunette, ah. Ya série. Ok. Question na natuna. Réalisateur na biso abenda mo miso nanga mpona kima miso yango ya Alain Delon, quoi. Ah, d'accord. Ok, c'est bon. Ozala problème nini na bacomédien? Junior, problème na comédien? Tuna question mo bien na répondre yo. Natuni ka question, bacomédien mibali, ozala problème nini na bango? Basi na bango nde balingaka nga mingi. Nga nazotuna question. Ah ouais? Yo ozala problème nini na bacomédien? Non, bacomédien, basi na bango balingaka nga mingi. Je pense que otuna question. Oui, Ok. Non, vas-y, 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 kenda. Parce que Le seul musicien alelisaka bacomédie ezalaka yo. Ondie tokomi okoma na Celeo. Namoni mpe moto maboke moko afandaki awa, afingi Celeo. Omoni le problème ke bato maboke ya mibali bakomosaka na biso bamusicien quoi. Donc ça dit valeur ya biso bamusicien eza su te quoi. Omona moto asala ne maboke, exception bazali, naza na ndeko nanga baduche Kapanga, bazali baexception, banani. Bade Londres. Bon, ça dit ça dit baexception bazali, mais bato maboke bakomosaka na biso bamusicien trop. Eloko naloba boye, je pense que evexe bato ebele, baza edérange bango. Maboke, bango balingaka yango te. Mais boza bato maboke, papa vie na biso Ngadiadia, kasi aloba maboke te, aloba théâtre jamais na vie na ye. Ocomprendre na bainterview mingi. Bango te, bacomédien ke otia yango maboke, maboke. Comment opesa eloko eza bongo te, opesako bongo? Esonaka mabe, maboke. Non, moto ya maboke, tu es moto ya maboke, tu resteras moto ya maboke. Ngai ngai obengaka muzika na omoni bango bato ya maboke. Ansasani. Non, natalaki ndeko nasolo na Sele, alobi yaya ozomona nde bato ya maboke na wana bakomomanke biso nyonso. Donc bato ya maboke bakomi osakana na facilement. Mpo nini tokomi tutatutana na bato yango? C'est-à-dire awa nayaki, nazwaki ye mpe ayaki, ata bazelisaki ye mingi, mazwaki. Voilà, en gros bato ya maboke, basi na bango balingaka nga tellement mingi, yango basalaka bango. Ozo nga nakoma place wana, parce que nga mna nakoma place wana. Koma na yo ti. D'accord, mwasi ya Jani, ex mwasi ya Jani. Non, yo ngo beta masolo ya kala. Yo moto ozwa ye. Non. Yo kaka nga na otanga. Ye moto azwa ngai, yo nga nazwa, nga nazwa ye ndeni? Yo moto ozwa mwasi ya Jani. Te, ye moto azwa ngai. Théâtre. Ye moto azwa ngai. Ye. Ye moto azwa ngai. Tolongwe lelo wana, ndako mona mwasi ya de Londres yango. Ngai. Ndako mona mwasi ya de Londres, raisonner po eza te fe moto akokata awa aza te. Non, eza likambo ya raisonner te. Charlie Malula otala yo. Ça, c'est ma vie privée. Omoni, vie privée, ça restera une vie privée. C'est vrai, ozwaka basi ya bato ya théâtre. Bato maboke nde basi na bango baya kozwaka ngai. Après mwasi ya de Londres, ozwa nani? Fana luka moto maboke mosusu mpona nanga. Moto maboke nini nakozwa mwasi lisusu? Moto ya maboke. Junior Papa alo bayebi. Pourquoi ozwa bango? Junior Papa oyo moto atinda wana makambo te. Ye moto atinda moto maboke, luka moto maboke moko nazwa mwasi na ye. Choc ezalaka basi ya bato bacomédien, pourquoi olinga ozwaka basi na bango? Oyo ozokomata basi ya bamaboke nde bazwaka nga. Mwasi ya Jani, moto alinga yo. Nabi oza esprit bacampagne, oyebi kosa promotion. Mwasi ya Jani. Promotion ndenge ezalaka mbongo, oyebi. Mwasi ya Delon nde bowani ndako. Toko baquestion oyo namoni esili. Yo répondre kaka, bacomédien baotala yo, problème ezala. Non, bato maboke bopekisaka baoyo ya bino, voilà. Junior Wendo. Bato maboke bopekisaka baoyo ya bino, voilà. Sala nga na ambulance ya bato baotala biso. Nasali malaise mpe namoka bolingo nga Junior. Médecin atie thermomètre, température 40, température 40 ezali mabe mpona moto. Nayango sukali na yo mpe akoma bololo. Médecin ebimopesa mpe nakama ngai ye mbabu te ya bomeli ekoki te kozongisa pema na nga normal. Mais pourquoi batraitaka faux chanteur? Ezalaka bongo. Omoni, so ozobangisa bato, ezalaka bongo. Nga na ya na musique oyo nabangisaka ebele, nabangisaka na moto azokanisa aza poids lourd, c'est comme ça. Ntongo ya Junior Wende esabe etombeka na portable na ei jo wana. Epa basi, epa mibali te wana migenie. Te, bamibali, bamibali, surtout bamibali nde balingaka kutu te, aobangela mwasi te. Omonaka te musicien. Omona ngai te, nga na ya Paris 93 93, omonaka nde nakendaka boîte te, nayebi boîte te. So tobengani te, okomonaka nga jamais. Oregretaka nde elongo wana Cultura? Ouais. Oregretaka? Na niveau makambo ekoma koma lelo bofe nazala wana na corrige babiso bebele. Lelo? Ah ouais? Est ce que baproblème ezobima ya monstre ou bien ezobima ya bamusicien? Ya nini? Baproblème oyo ezoleka na sikoyo na Cultura. Non, eza bamusicien bazo, nauti biso tout à l'heure, bamusicien bazokoka kobunda te, voilà. Kobunda, ça veut dire koya poto, baya na force na bango. Monstre d'Amour aza Coca Cola, bima Mirinda, bima bako, bima Jino, bima nini, ozokoka kobima ngo te. Yo ozaka mai, omoi te mai tomelaka rare neti ya esika tovanda, mai emelama mpenza te. Soki ota stade lelo, bazobeta stade, bamusicien babeta stade, opensa mpe na stade un jour ekomela? Nalobaki so papa nanga beti, nga mpe fo nasala effort nabeta. Ata na kosimba kisi, ebetama. Ata na kosimba kisi, il faut ebetama na nde papa nanga beta. Bastade nyonso ezobetama, ezobetama mpona musique ou ezobetama mpona plein? Ngai Normalement na ye mpo nasala campagne ya bastade ya oyo ebeti te. Stade oyo ngai naye nasala campagne eza ya Monstre d'Amour. Moto asalaki classement eza icône monene ya mboka na biso, Vieux Wera. Esi asaleli biso classement, donc c'est-à-dire oyo ye asali wana etikala kaka nanu nde alobi wana. Voilà, soki oza na kati ya classement ya Vieux Wera te, donc stade na yo, mes condoléances. Vous invité et pas Monstre na stade? Non, ngai nabeta première partie. Ya stade? Ouais, ngai naza première partie na Wendo Vi mobimba. Papa mona sikoyo mwana ndenge akola. Différence nini eza ntango ozalaki epai ya Wazekwa na ndenge oza na groupe no sikoyo? Yo sikoyo nalia mbongo nanga bien na Cultura. Mosala mo nde andolia mbongo ne bien. Vieux nanga JP Lukombo Mikoronson, nayebi. Tozwa mwa vocal mosusu en attendant na préparateur. Lobango kaka bavocal. Oyambi leader, leader batindaka tindaka ye mpenza na mingimingi te. Koyemba zela eyaka na nga moko. Nasalaki respect, otindaki, nakende. So ekomokoma mibale, ekomokoma fréquent fréquent, bamesanaka mabe te. Otalaki stade affaire? Ya nini? Nalobi tout à l'heure awa, Vieux Wera asali classement. Mpo nga natali nde Vieux Wera asali classement, kosala bacampagne ya bandeko. Nga natuni yo question. Moi, je ne suis pas venu ici na plateau na yo nasala campagne ya bato. Wazekwa na beti te. Ntango oloba campagne wana, Wazekwa na beti te. Omoni, ntango tosi obeta le 12 août, ntango na oya poto, tunanga sikoyo après napesa réponse. Moi, je ne suis pas venu pour faire campagne. Baolongwa na veille après mpe soki ba un mois ya concert, cinq musiciens baolongwa. Oyebi okomona bango. Gesak aza na kati. Moi, Gesak, tanga deux musiciens oyo balongo, oyo tolongoli wana. Internet. Kenda. Mosusu nani? Musicien mo internet epa biso. Ok, kenda. Te, mosusu nani? Nayebi te. Sikoyo déjà un, yo journaliste ya monene, oyebi musicien yango te. Ata longwe, eza lokola natie nti zoko na ngai etikalaka ti. Omoni, eloko ocomprendre epa na yo eza ke eza kimotema mabe oyo ozosala. Bafrère na baodéclare badroit na bango, bavandaka na Congo, basufaka na Wazekwa. Yo ovandaka nanga na poto, yo olataka bien, oza na voiture ya bien, oyo émission ta voiture otiki na se. Mais ta bafrère wana batambolaka makolo Kisasa mobimba, barepetaka na Wazekwa banda tongo ti 22 heures. Mais yo na poto ozwa malili, mais bango plein moi, baliaka bakamundele, baliaka badendo, baliaka makambo tu. Sikoyo so donc kolia dendo misu mabe, dendo dendo ya bien moko, dendo dendo. Yo kona olia na posa ti yo kanto oliaka na ndenge na posa. Non, omoni, to clore na sujet na bango. Soki ozobeta na entreprise ya bato, il faut ozala soldat. Ocomprendre? Il faut ozala soldat. Soki oza soldat, Ça veut dire soldat bafuta yo te, mais ezala soldat. Zala soldat. Bafuta yo te. Orchestre moko te efutaka motu na mboka oyo. Ya boyekola me badanseuse wana mawa mabe. Po lelo bafamille ya badanseuse ya Wazekwa bakomo vérifie bana bango na makolo, parce que c'est Dabi bien qui a dit CDR, je crois, abi bien. Wana di mala otanga meme komba moto yango. Abi bamone na bango eko makasi. Wazekwa apesaka bango sili koti, babetaka. Donc voyage na bango etunaka na 10e minute na lopango ya Wazekwa. Eza mabe te. Eza bien te quand même. Eza bana bato tala ntan bana basala okesa Wazekwa na culture. David Mumbele, baquestion esili. Baquestion eza ebele. Namoni wana si bato bacomprendre. Toyebi ke tobengani Monstre d'Amour, abengani musicien mpo aza moyibi, ayibi portable ya danseuse, esonné na poche na ye, yango babengani ye, akomi koloba n'importe quoi. Ozalaki na studio? Oui, nazosala single na chanteuse na ngai, nazoyemba. Titre nzembo ezali Formule. Nayembeli Papi le Roi, carte illimité, formule ya suka, bilanga ya héros esika azali. Donc napesi ye mbote. Sorti nango eza quand? Sorti nango eza lala lala. Ah ouais. Imminent nde tolobaka na français, imminent. Est ce que opensaka mpe un jour bana bato oyo ovandisaka na Kinshasa wana, oyo na bango nde badéplique, bazoya na bamusicien poto? Nga kobetela masolo ya poto te. Oyebi nga nde poto te. Mais yo poto bana bato te. Teke yango na biti ngai non, orchestre na nga na etelemi te. Ntango ezotelema nde bocomprendre. Nga nde poto te. Yebi te, nga na français mpona singa demande ya visa edérange awa. Non, nga nde poto wana betelaka bandeko, c'est-à-dire obetela bandeko. Voilà, nga nde poto, ocomprendre? D'accord. Pourquoi mouvement eza ndenge nini? Tozokee presque na suka, tochitekala te. Donc pourquoi mouvement? Le 12 toza na stade de Martyr, la première partie ya Monstre d'Amour, et le 16 septembre toza na Angola, na mokasi ya noko Jidoka Luyalu. Donc voilà. D'accord. Message ezali lisusu oyo tokosilisa na yo, parce que tokomi na biso presque na suka? Donc napesi bandeko nyonso. Namonaki ndeko na ngai Ebwalo te awa wana, mon ami vraiment. Aye déjà aza na Paris, Ebwalo te. Kasi omona bamusicien ya force bango wana. Ocomprendre, bamusicien ya force bango wana, Déplique, Pomba wana, Pomba kosakala te. Namoni Gilit mpe awa. Gilit aye, Molobeli. Gilit Molobeli, nauti komona Molobeli aye. Donc c'est-à-dire Gilit na ndolo bane déjà na bi yo zala wana, zala wana lelo omoni, zala wana nde efuti. Onayebisa sani? Nayebisa azalaka wana, ayebi bémission na ndo so tokutana ne. Donc nayebisaki zala wana. Mais eloko nasepeli na Pomba, vraiment félicitation. Ntango azwi eloko wana oyo bato bandokanisa yo ovanda libela, aye kolakisa ngango na ndako na ngai. Tala valeur azopesa nga. Aye na ndako na ngai, ayebisi ngai bimake wi ndeko na ngai, tala plan oyo bafingeli biso yango oyo. Donc tofongola champagne wana, ye mo yebi ngolo yango, tozonga su te. Donc c'est-à-dire yindaka wana. Manda Chante mpe aza na Paris, akomaki, ça fait des jours. C'est bien, bamusicien bazoya, esa bien, esa bien. Eza na bato okopesa mbote? Napesi mbote na Francine Mawete. Francine Mawete, esika azali, napesi ye mbote. Francine Mawete, grande dame moko boye, oyebi ke il faut obwakaka ye. Francine. Francine Mawete, Francine Mawete wana, grande dame moko boye. Donc napesi mbote bato nyonso batala biso. Merci na yo, David Mombele. Napesi mbote na Charlie Malula. Ah, Charlie Malula. Charlie Malula. Ye mutu naza na ntina napesaka mbote te, mpo komona nga boye, mbote na ye mbala moko quoi. Te, nga napesi ye. Ah, osali bien. Charlie Malula, coucou, bonsoir. Napesi mbote na Charlie Malula, napesi mbote na Judith. Nga na obenga te, yo faut benga mama ou bien bébé. Te, mama azalaka moko. Yo tije bateme. Nazolanda yo ti mama azala frère na ye. Napesi mbote Charlie Malula, bonsoir. Nga mpe na frère na mobali, mais ya côté mosusu. Ya mobali na yo opesi. Après napesi mbote na José de Londres na Suisse quoi. Omo manque nga respect na plateau nosanga oyeba quoi. Ah bon? Eh, okoti tuki ya musique quoi, ya problème te. Non, non. Bambote Junior Lova, Papa Lova. Papa Lova, Junior Papa Lova. Wana mon ami de tous les temps, wana lipasa na ngai. Mon ami de tous les temps, de tous les jours, napesi ye mbote esika azali. Donc merci na yo, David Mombele. Monstre atali yo message ezali mpona le 12 po azotala gros plein ezwi yo. Non mais Monstre d'amour, monsieur Angelou, papa Mayele, biso baoyo ya yo tozokonte na yo. Toyebi ke stade wana bango bazoya, bazoloba kaka plein, mais bazobosana musique ezalaka plein te, agréable à l'oreille. Martyr yaka plein, makambo omoko oloba wana. Est ce que makambo oloba wana te? Est ce que si moto akenda makambo mosusu? Nakoloba. Monstre. Est ce que moto esi akenda na zamba, atuna soki amona banzete? Wana proverbe. Kasi sikoyo na Martyr proverbe ezalaka te, kuna tondisami 12. Yango nalobi te, yango nalobi te. Est ce que 120 000. 80 000 places, soki etondi ntina pelouse, 120 000. Sikoyo nabi, est ce que Ferre asali. Est ce que nini? Ferre asali 120 000. Totomona baimage ati. Bosali combien? 120 000. Totomona baimage awa, sor nango tomoni nini awa? Nini? Nakoloba. Nsima bato bazalaka te. Besoin basima wana, bango ya liboso wana etali bango, mais sor nango totomona kotano kaka, kotano kaka, totomona yango te. Bon, mo c'est pas fongola porte, bato bakota kasi. Tu verras, tosa mpe kalokola bango nyonso nde bafongoli baporte wana. Jomo mamo, Jomo be afongola baporte, mais rien. Jomo abeta na Martyr wana. Jomo abeti Lolenge, Wata, Ferre, Fally, Jomo abeta wana. Joni. Nakotanga koma moto nga nayebi te, mais Jomo abeta na Martyr wana. Bino na boseka na Martyr, bato nde obeti kutu te nomo obie nzongo. Ndeko na ngai, basekaka mutu oyo nana ake te. Bino omoni Ferre na ntango tosolola asali 120 000 record, aleki da étape wana. Ya mbongo ye moni esika bafuta babillet. Martyr akomi ya mbongo. Azala ofele. Osombi billet, bapesi yo billet, osombi billet, bapesi yo billet. Obeta nde nini? Ferre faut féliciter parce que abeta sans sponsor. Nayebisa so olingi to bobetaka le 12. Papa Michel esilaki, donc ezali apesi mbote na bato nyonso batali biso. Bongo te, le 12 toya, le 13 na émission. Iyo mpe tu nga nazalaki 107 naya ndeni amoke so nazongi. Ya na plateau. Ya na boye ezondimaka te. Soki ozokende na zamba, batunaka te soki okomona. Martyr na butu nde ocomprendre ke producteur. Te, ya biso eza na moi, bato bakolota na moi. Donc c'est-à-dire 15 heures bato bakondi kolota, nano omona boye te. Donc c'est-à-dire ya biso eza na moi, bato bakolota na moi. Kolota nini? Mpo biloko nyonso bando ezala ntango mwasi abimi. Ndenge bino bovandi boye wapi monstre ye wana ekomi wawu est-ce que omoni wawu na, na martyr ba martyr nyonso ebeti amoni wawu te wawu ezalaki wawu ezalaki ntango fo nazala reconnaissant zela mon frère s'il te plaît émission eselaki monokende nango wawu oyo ngai nayebi na vie na ngai en tant que musicien zela ntango vie na biso de la jungle abimaki na martyr wana eh! c'est-à-dire namoni eloko wana te esalanga frisson na ba martyr nyonso ebeti awa waw ezalaki ya vie na biso de la jungle vie na nga sultani amona nga mabe te mais waw oyo ngai junior wendo kolo miziki nazolobi namonaki ntango vie na nga de la jungle abimaki ntango oyo bakolo miziki okomi obetaka bastade obetaka bamartyr miziki ya congo mpo ozwa cope boye famille na ngai so oyo ndakangaki maternité ya, ya miziki ya congolaise olingi obima te voilà tika naloba nabeta pete mpo oyo bolinga okumisa makambo yango mpe te tika na bosala yango te kozala koko ya wendo elakisi te ke fo oyeba kaka miziki te nga nabi te kozala koko ya wendo nde koyeba miziki nazoloba nde naotala réalité ya musique congolaise mm. tozalaki na wendo kalosei mm. tozalaki na adu elenga mm. basilisi baye koya bakale jeff bapapa na biso wana mm. tokoma okita toye kosukisa bagénération na biso bajeune ebandi na jb na wera mm. ah allez tokomi kodindadinda tokomi kodindadinda lelo tokomaka baleki na biso bainnocent tokomi kodindadinda voilà ah, nayebi nasisa émission te mais nasisa nanga mpo tokabwana eza ida bien nabakisaka question mwa suka esila te ya suka yango ok kenda wazekwa na fere koyebisa moto te bato bayoka biso te wazekwa na fere nana na faux chanteur bayoka te yo olobaka biso mibale moto ayoka te wazekwa na fere nana bon chanteur monstre d'amour monstre d'amour na moto otangi kombo moto otangi kombo faux chanteur fere faux chanteur devant wanani émission esili fere faux chanteur devant wazekwa okoboma biso wana se émission esili ekati te Ferre faux chanteur de nabandeli monstre d'amour na moto otangi nkombo faux chanteur Ferre faux chanteur de ngai nalobi yo eza junior wende moto aloba te non eh! papa mboko ekoma motema mabe kasi mboka ezalaka motema mabe eh! wi bato bandima wi te Ferre na waze quoi otelemi mosusu makasi na nkombo yo makasi na promotion na baémission na ngai wa makasi nandimi naozala problème na bacomédien te bato kaboti nde baa problème na ngai Non mais mambote si napesaki merci na yo David Mombele. Merci vraiment. Mm. Merci na ya Willy Sionga ya Mama Lydia Bangala. Ah ya Willy Sionga na raté te. Mm. Ya Willy Sionga euh, napesi mbote esika azali ingénieur Serge Kabangu. Mm. Je pense que napesi yo mpe mbote esika ozali. D'accord. Ya Willy Sionga ya Mama Lydia Bangala na école na biso les Bambino. Euh, tobosaki te francis yembe manager international azalaki na biso salon damakesha na ville 9 saint georges oyo alingaka ata suki kitoko Vie na nga Daddy Mabibi mokonzi ya mombele Francis Yemba aloba nalongwa libanga no mais nazotika yo kaka ti mois prochaine tobosani te Patrick euh, Mutamba oyo atalaki biso merci na bino botalaki biso na Afrique du Sud botali biso na Mali botali biso na États-Unis partout na Angola na Luanda en tout cas roi bilama na Angola mbote na yo vandisa bana ya babenga Kwanza congolaise yebisa bango ke bientôt Greco ekozala na kati ya Angola Partout botali biso bozalaki ebele topesi grand merci na bino botalaki biso réalisation ezalaki ya Jonathan oyo aza na biso Bosonja yoka kombo Jonathan Bosonja Slim garçon moko ya kitoko atalaki biso ensemble alors c'était David Mombele M6 Kosi na Yuda Jonathan so toza ensemble meka omema nga na église ya Bostra nakende osambela tokutani ciao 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 Ici Sidi le cœur ya bino encore une fois le 15 juillet na terrain GD à partir à 15h. Lemba na terrain GD. Cindy le cœur, le quartier latin ainsi que lui-même le coach Kofi Olomide. Bah, Kofi Phil, bah, Kofi vous tous qui aimez de la bonne musique.